Ungwame bundu ja Kongo. Ungwame bundu ja Kongo. Ungwame bundu ja Kongo. Ungwame bundu ja Kongo. Kole kukongo ya mwenike. Kaya tena mani mumbande. Munguluza kanda ja Kongo. Kanda ja Kongo. Kongo ya mwenike. Kaya tela mane mumbande. Mwana vita kukongo. Mwana vita kukongo. Kongo ya mwenike. Kaya tela mane mumbande. Kanda ja Kongo. Kanda ja Kongo. Kongo ya mwenike. Kaya tela mane mumbande. Tembe kukongo. Tembe kukongo. Ungwame bundu ja Kongo. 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 Eh bien voilà, Bama Batata Bandeko Kumbwame Bundu de Congo, Bama Batata Bandeko Baladi ya Congo Bololo, O Ezali ya solo penda Congo Bololo. Congo Bololo, Ezali mono, kisi kitoko, oyo bakoko na biso, batikelaki biso, po ete tokoka kosungana na yango, tango toza na bokono. Alors, na tango tozali na bokono ya koyeba, esengeli Congo Bololo ezala. Ezala wana po transmettre, en tout cas, le message yang tout mon ensemble ya fumanda semi ya ere verso pona ete tokoka solo pena en tout cas kokangwama. Bama batata bandeko bana lisanga timati balandi ya Congo Bololo. Lelo ezali ya solo pena en tout cas mokolo mwa misato ya mposo. Mokolo mwa minei ya sanza libwa mobu ya koto mibale na zomi na libwa. Bongo tokomi solo pena en tout cas na ngonga, donc ya zomi na mibale na miniti zomi na misato. Ezali wabino mbuta bopere bobala elingi koloba malamu koloba. Malamu koloba. Po monoko basala yango pona koloba. Ezali te ozomona likambo mabe yo kamati monoko na okangi. Otala kaka. Ozela bato mosusu balongwa 8000 km baya kobundela yo. Waya. Ezali te ozomona ke mboka na bino baza kokipe yango na bapaya. Bapaya bakoti na parlement. Oyoki déclaration ya moto babengi solo pena en tout cas. Jeannette Kanambe. Bama batata bande ko bana lisanga timoti. Et d'ailleurs, il faut que luka koyeba komona malamu parce que azali maman aleke Hippolyte Kanambe. Bakosi bino wabio weza ba mapasa.
Yena Hippolyte Kanambe baza ba mapasa. Ba mapasa moko abotami na yo abora. Mosusu abotami soki na Katanga mama ba tata bando. Mais c'est vraiment stupide. Donc bazo kosa 85 millions. Il y a bana somi ya mboka ya Congo. C'est vraiment stupide. Na héros il y a verso, il y a 21e siècle. Mais bato moko songolo ba yeba kosi bino, ba vandeli bino pe na mutu ya mboka, ba vandi pe na parlement, bazo zwa pe maloba, baza koloba. Et ceux qui se disent de la race bantou, ils acclament. Oh, qui a dit? Bama batata bandeko. Na pesi na obino ba yenge bambote ba losako na bino. Parce que ça fait très mal bama batata bandeko. Oyebi, la race bantou a tellement envoûté, indere basabi so mabe. Le lengo yo ba envoûta la race bantou est trop profond et très grave. Surtout le lengo yo ba envoûta bana somi mboka ya Congo. Bana République fédérale du Congo. Le lenge o mindere ba envoûta bango ezali trop grave. Parce qu'ils appuient même babiloko bato bago appuyer te. Bakondima na bango même biloko bato bako kondima ta mokili te. Zwa mwa mboka moke lokola Kosovo. Bazwela bango donc un Italien a comme président na bango. Bama batata bandeko bana lisanga atimati. Na yebite soki vraiment a kondima solo pena en tout cas. Bakondima penza bakoka kokoma solo penza bakonzi na kati ya mboka wana bama batata bandeko. Et ça trop grave. Et ça trop grave. Alors bandeko tika no to kenanano. Ah bon. Tungai to kenanano na to kenanano solo pena en tout cas et pas yandeko azali kobenga. Alors ndeko Bukila Boubakila Bolimbisi. Tozali en direct na Congo Bololo. Olingi ko participer na Congo Bololo na tongo oyo. Bon, tozali en direct na Congo Bololo. Alors soki okozana biso okoka kopesa moi quelques minutes. Bongo to koka kozwa yo na kati na Congo Bololo. Zala kaka wana na zala nano kaka wana zala kaka na kati wana toza kosisa introduction pe toza kopesa wa maloba eza mingi lokolo zana biso na kati. Alors bama batata bandeko balandi ya Congo Bololo na banda ikoloba likambo etali solo pena envoûtement oyo mindele ba envoûta biso solo pena en tout cas na bana ya Kachopa ya kati ya Union de Timanti. Et ça trop grave. Au moins une mission où le grand maître Fumanda Semaïna, c'est une mission très difficile. Et il doit lui-même fabriquer une formule pour atteindre l'objectif pour libérer ce peuple maudit qu'on appelle le peuple congolais. Ndenge bango mabibenga ba peuple congolais. Peuple mobimba na mboka na ye, le kota na ye mususu. Alors, a commis peuple dans le Kota Moussus, peuple congolais. Voilà le lenge au peuple azako bonga. Aboy na ekozala peuple ngala, aboy na ekozala peuple Congo, aboy na ekozala peuple Luba, aboy na ekozala peuple Nande, peuple Tetera, aboy na alobi e peuple congolais. Congolais na le Kota ba français, yé pas à français. C'est grave. C'est un combat difficile que les grands maîtres Fumana Semaïna na yango. Et il faut avoir des nerfs solides pour nous parvenir. Donc, yako bima solo en tout cas na sika bama batata bande. Alors, Sengeli, vraiment, tous à la un peu na douceur, na patience, n'amour, et pas ya moment dans semi bama batata bande. Et puis, qu'on mettre en disposition na ye ba équipement nécessaire pour que amener combat jusqu'au bout au yayena.
Alors voilà, bama batata bandeko bana lisanga timati, toza na Congo dieto liboso na mesa na biso Congo dieto 3590. Oye papi, le grand maître Fomonase Mazako le Balikambo Etali, sur en tout cas, le régime d'empoisonnement en République démocratique du Congo, au Tobengi République fédérale du Congo. Ndeto kotia liko na mesa mama tata bandeko bana lisanga timati. Alors, mbuta tokenano na epa ya mbuta na biso à côté de biso. To pesa nano en tout cas bayenge pe ba le sako bambote na ye a se présenter et pas nabino bongo to kuzana ye pendant 30 minutes pona Congo dieto oyo pe to sala ba analyse ensemble. Mbuta Bubakila en tout cas yenge keno mbuta okwa ko se présenter na bandeko oyo baza kolanda biso. Na mbanza Congo komo na ngai mbuta Bubakila nazali fumu amayala na Congo mayala ya kilanti yesi province de Zaire na biso mbanza Congo Zaire mbanza Congo nusu oza soyo kuima no kinyoso wana mayala nde ya Congo nde zali ngai ala muta kilanti ya mbanza Congo mbuta na bino boss zaola na biso En tout cas yenge mbuta mais mbuta nazana no mwa ba mituna ya kotuna ndenge nini kuna na mbanza Congo boza ko opérer boza ko tambusama kuna ndenge nini est-ce que boza na liberté ya mouvement na bino kuna est-ce que mazikwa ezali ko tambola kitoko est-ce que boza na ba difficulté mikakatano kuna na mbanza Congo to ndenge nini pesa na biso mwa détail ndenge nini bozo tambusama kuna. En tout cas awa na mbanza Congo mazikwa eza kotambola bien na mbanza Congo mais pasi mozo na oga kande na soyo kuna nde pasi ezali na soyo basambelaka te bakanga bango mazikwa na soyo na kwimba nde bazo kosambela na nzeto pe kala te bazo sambela mais soyo kaka nde besa bitu kaka mitu pasi nde po soyo kuna batu baza kuna mikozi baza kuna bazo kuampeshe bango pe abana kosambela yango pasi sa bisa mbanza Congo mais biso tosambelaka pena makasi tozamela bien toza libre na kosambela. Bongo siko raison nini o ezali kuna ete baza koempêcher bango bakoka kosambela te comme bato yo surtout baza en liberté wana te. Nayebi te pasi eza awa yango oyo mbanza Congo nde mutatindaka nango nyonso ti soyo kuna mutatindaka nango mbanza Congo mpo eza capitale provinciale ndenge kaka matali ezali azotinda lukaya nyonso kataracte te na bafleuve mais tomonaka contradiction moko ezomona salama awa na mbanza Congo bato bazosambela na capitale provinciale mais na soyo kuna nde eza eti municipalité baza koampeshe bango désolé eza kuna makasi basambelaka te yango biso moko totunaka na miletango soki ndenge nini bamikonzi bazosambela neti na Luanda eza capitale provinciale na biso awa nyonso Luanda mais Luanda baza na bango libre baza na bango bien mais biso awa na mbanza Congo pasi ya liberté mpenza na soyo eza te yango na pasi biso yango matondo mingi mais mbuta nazana no mwa mutuna awa l'ère ya verso yango tosi tokote ekoki c'est déjà 19 ans selon bamate ya bozwi na kati na Bukongo normalement on dirait que tokomi na retard par rapport na calendrier o esengelaki ete en tout cas réalisation n'est-ce pas ya ère du verso kwa kokisama c'est-à-dire la création n'est-ce pas. Donc, il y a Congo de Antotela, c'est-à-dire que Mbanza Congo et Kokazia Kotongama, le cola ezaki prévu par le seigneur Mwanda Congo. Alors, est-ce que mission ya grand maître Fomanda Semi, ezali na mwa mikakatano, na ndenge to koti na période oyo, to ndenge nini, bino bato boza na vision ya molai. Ezana kamwa mikakatano na mikakatano ya makasi kutu kamwa mikakatano tipo pasi sa biso yango papa population na biso toza na bango awa 85% 90 82 89% bala na bonga na ba chrétien yango isa biso pasi po chrétien ye buzuba bena e kota tina misisa pasi wana e ko sela lelo tipo ni soki biso sozaka na nzela moko bele pasi nyonso sesila nango mais badiverse pasi oyo toza nango mosusu baza na neyo mosusu na bima mosusu na leo
bango na bango bayokanaka te seko bato wana oyo bayokanaka te basala na libulu Bolimbisi bama batata bandeko en tout cas boyebi toujours mbaza Congo toza toujours na problème ya connexion alors donc voilà tomika kotala soki mbuta bakila soki akoki kozongela biso tozalaka toujours na difficulté kuna ya kozwa bambuta na biso kuna a partir ya mbanza Congo oyo ezali solo mpena tuka capitale ya Congo diantotela. Alors tomeka na koluka ye lisusu soki tokozwa ye soki tozwi ye te comme ça toleki solo mpena tuka na Congo dieto bamama batata bandeko balandi ya Congo bololo. Alors voilà bamama batata bandeko ndenge tozalaki koloba donc difficulté oki ndenge nini mbuta bobakila alobi kuna difficulté baza nango kuna na surtout bandeko na biso baza na eteni ya mabele ya soyo baza ko empêcher bango mpona ete bakoka solo mpena tuka kosambela donc kokenda na maziko na bango et pourtant le reste n'est-ce pas ya bo nzambe na bapaya bango baza koopérer tranquillement bama batata bandeko makambo yango toza koloba yango moto moindo aza koprefere na ye makambo ya bato mosusu kasi oyo aye alingi te aini tellement que le noir aina loposo na ye omona ake kozwa ambi mpo adekape mpo na ye la façon dont aini mpe makambo na ye nyonso to eza na kati ya mabele na ye mais comment yo un peuple comme ça qui oyo aza na confiance na ye moko te okoparvenir solo mpena atuka bamama batata bandeko kotambusa mboka na yo parce que avant tambusa mboka na yo esengeli normalement ozala na confiance en soi ozala d'abord na bolingo na mpo na yo ozala na bolingo na biloko ezali kontoure yo na kati ya mboka na yo mais yo ozala na bolingo na biloko eza kontoure yo te ozala na bolingo na mpo na yo te comment ça fait-il que yo kotambusa mboka mpo kotonga yango ça sera impossible bamama batata bandeko bana lisanga atimati ezali impossible ekokosalema te et c'est pour cette raison komona na Congo donc nos frères et sœurs ils préfèrent ya kokenda kovénérer bapaya oyo bazoyaka na mboka na bango mpona kobebisa mboka na bango toyoki na Belgique awa bamama batata bandeko bamama surtout toutes ces femmes nègres oyo baza na kati ya Congo bazosala vraiment bozoberi moko ya kosakana te tantôt bakenda na binzambi mabe tantôt bakenda na bondoki mabe tala bango wana na kati na Belgique basali ba effigie ya Kamere un tuti burundais oyo aza ko détruire mboka na biso bamama batata bandeko oyo aza ko soutenir bandeko na bango mpona ete bakoka solo penda ko brader mabele na biso balati ba effigie ya Kamere mpona ete bakoka ko vénérer ye ozomona bamama congolaise oyo vraiment non esengeli ntango tokotia mboka pena na droiture bamama wana il faut ko redresser bango na bafimbo ya kekele pena na mitu na bango na mikongo na bango bamama batata bandeko parce que bozoberi na bango eleki trop les femmes congolaises hein? Parce que se respecte te ok bato oyo batongaka mboka ezali bamama parce que les mamans mettent au monde les enfants ils donnent l'éducation aux enfants et ceux qui posent na bamama baza babolole donc éducation ya mboka ebebi bana babebi et c'est pour ça que baza même les premières kozala ba victime il y a un viol na kati ya mboka na biso hein bango kaka soki mopaya baza kokenda balingi kumabina malinga kako ningisa baloketo bamama batata bano ça c'est quoi ça les femmes qui ne se respectent pas mopaya ya bake ko ningisa loketo bake ko binela bake ko vénérer ye hein tala to moni lobby ya bamama batata bandeko na Kinshasa soit disons bake ko investir le gouvernement soit disons hein omoni bango wana bakei na ba effigie ya PPRD le parti du peuple rwandais pour la démocratie au Congo po ete bakenda ko soutenir sur ce quoi bamama batata bandeko
Quand un peuple devient bololé, nakati mboka, mboka baby. Nous avons l'obligation de redresser ce peuple. Nous acceptons toujours l'inacceptable. Bilo kwa mabe tolingi kukumisa. Hein? Bapaya baya bazako bebi sabino mboka bozako vénérer bango. Et c'est pour cette raison que mon abachino baye bazo beta bino film na kata mboka na bino. Ba indien baye bazo beta bino film na mboka na bino, ba libanais sont devenus des maîtres na mboka na bino. Mais kena na liba ceux qui ont nègre koza la maître na kata ya liba. Mais comment on peut vous respecter si vous ne voulez pas vous respecter vous-même? Est-ce qu'on peut mettre un état de droit na médiocrité? État de droit koyikoti yango na médiocrité ba mama batata bandeko. Bozoro ba non Tshilombo aye koti a état de droit. État de droit na bozoberi na bozoba. Eko sale mandenge nini? Si Tshilombo azwaki bokonzi d'une manière honnête, mais qui peut s'opposer à M. Tshilombo? Parce que c'est le fils du pays. Hein? Lorsque yé azoti a beki na bapaya. Mais est-ce que beaucoup zelapo na yé a kokakoti état de droit nengeni? Parce que bapaya bato basimbiye. Kene na cabinet de Kamere. Kamere c'était un tout burundais. Azo sa la mission ya kebande kona e ba fanda na mboka ba piye mboka. Okuti kuna batambwe mwamba. Un tout burundais. Okuti kuna barube wa un tout rwandais. Hippolyte Kanambe tout rwandais. Bon mana même oyo Janet Kanambe. Hein? Asa ba révélation na rubi que non. Yé tango azaki na Tanzanie. Asaki service armé. Donc il n'a rien à voir avec le Congo. Mais qu'est-ce que tu fais au Parlement congolais? Et le Congolais l'applaudissent. Qui a dit? L'envoûtement oyo. Bande konabiso ba koti ba mwa tata bande. Congo bolore zali wana. Toko meri sabino kaka bokomera. Toke na Congo dieto. Congo dieto 3590. Mbutana biso babukila. Donc azongeli biso isuzute. Donc Ethernet cadavre. Le régime dit poison en République démocratique du Congo. Régime ya kwa empoisonnaka bato o ezali na kati ya République démocratique du Congo. Mbuta Kasavubu Mukongo était le premier président de la République démocratique du Congo. Il a dirigé le pays conformément à la sagesse Congo, à la culture Congo qui prône la bonne gestion du pays, conformément à la sagesse Congo qui dit que Kiame Ivoire Kietoka Ivoako. Traduit en français, cela veut dire que les miens est ma propriété, le nôtre n'est pas ma propriété. Ainsi, le régime du président Kasavubu était caractérisé par l'état de droit et la bonne gestion financière du pays. Donc, Mbuta Kasavubu azalaki Mokongo. Yazalaki mokonzi ya liboso ya République fédérale du Congo, otobengele la République démocratique du Congo, atambwisi mboka wana conformément na lolenge ya kotalela mokili ya Congo, na ndenge ya bokoko ya Congo. Oyepa wapi, bango en tout cas baza ko prôner gestion ya malamu ya mboka, conformément na lolenge ya kotalela mokili ya Congo. Oyo ezali koloba ete donc, biloko ya ngai ezali ya ngai. Kasi ya lisanga ezali ya ngai te. C'est-à-dire, salaire na yo se contenter na salaire na parce que ezali ya yo. Ndako na yo ezali ya yo. Kasi oyo etali mboka, oyo etali lisanga. Wana ezali ya ngai te. Ezali ya lisanga. Kokenda ko détourner te oyiba. Lokola ndenge Kazugigira oyo Kamere ayibi 15 millions de dollars, moyibi monene, un voleur. Moyibi. Alors donc, ya lisanga ezali ya lisanga. Kokenda kozwa eloko ya lisanga te.
ata bovandi na association bapesi yo responsabilité nsima mbongo soki ozali lisusu responsable ya lisanga te obimi zwa mbongo oyo bapesi yo na lisanga zongisa ezali te ke obimi na lisanga yo okamati mbongo ya lisanga olei ofandi na yango kimia ezali mabe ezali lolenge mabe parce que oyebi notion ya la sagesse Congo te soki boza na kati ya lisanga obimi na lisanga zwa mbongo ya lisanga zongisa koli yango te o nale na loma nale na ko oza na kati ya gestion ya mboka oza isusu na gestion ya mboka te kozwa biloko ya leta te po ezali ya yo te zwa kaka yo ozalaki na yango. Voilà bama batata bandeko bana lisanga ya timoti balandi ya Congo bololo. Alors donc yango wana le régime ya président Kasavubu ezalaki caractérisé donc na état de droit na kotambusa malamu na bonne gestion na likambo etali mosolo ya mboka. Le Mukongo Ndele gérer bien la Banque nationale suivant la bonne gestion Congo et la vision Congo du président Kasavubu. Et quand il a quitté le pouvoir, en bon gestionnaire, le président Kasavubu a laissé 12 milliards de dollars américains. Donc la seule faute qu'il a commise est d'avoir cédé à la demande de l'Occident qui lui a demandé d'envoyer M. Lumumba alias Patrice au Katanga, dominé par les Belges, et où M. Lumumba alias Patrice a été tué par des soldats belges et que l'on dissout à l'acide sulfurique. Alors, mon Congo na kombo ya Ndele, il a bandaki ko gérer Banque nationale suivant donc bonne gestion ya ba Congo. Na vision na lolenge ya kotalela mokili ndenge ba Congo ba bandaki kotambusa ndenge en tout cas président Kasavubu abandaki kotalela mokili. Et tango ya longwe na moko na bokonzi président Kasavubu wazaki un bon gestionnaire. Président Kasavubu a tiki 12 milliards de dollars américains na kati ya kesi ya l'État congolais. Kasi foti moko asala kaka oyo na kati na bokonzi na ye tout simplement parce que apesaka Monsieur Lumumba na demande na ndenge ba mindele basengaka ete bakwa kotindika ye batinda ye na Katanga epa wapi ba Belge babandaki kodomine ekuna na Katanga bama batata bandeko esika wapi Lumumba bapesaka ekuna pe bakendaki koboma ye na ba Belge na basoda Belge pe bakamati batie na acide sulfurique bama batata bandeko mbeba oyo asalaki ka yango wana. La République démocratique du Congo est composée de plusieurs tribus bantous de mentalités diverses et divergentes. Ce qui fait que le développement de la République démocratique du Congo est difficile. Aux États-Unis d'Amérique, face aux cultures diverses et divergentes, des noirs, des jaunes et des blancs, on a imposé à tout le monde la culture supérieure de la race blanche et les ISA se sont développés. Pour développer la République démocratique du Congo, il faut imposer à tout le monde la culture supérieure du peuple Congo. Cette culture Congo est une culture bantou. Elle n'est donc pas très différente d'autres cultures, d'autres tribus bantou de la République démocratique du Congo. Techniquement information Marobi, République démocratique du Congo est composée na bamabota ebele ya race bantu. O bazali na mentalité lolenge mokote ekokana te. Bazali lolenge mentalité za ndenge mokote. Alors yango wana ezosala ke développement ya République démocratique du Congo ekoka kozala te.
Est-ce que c'est pas vrai? Tala neti batetela. Motoro ba bengi mende. Lokuta etonda ye. Meke tata mobimba, me lokuta. Moyibi. Teturma ambon. Hein? Tala, bon ba bengami soit disons ba soyez. Tala, koyiba mbongo. Tala, moyibi, quand même 15 millions. Mbongo ba yibi, c'était un tout burundais. Moyibi. Bama batata bande. Est-ce que culture à moyibi? Est-ce que culture malam? Arobi, tala na États-Unis d'Amérique. Face na ba divergente nyonso ya ba culture ya bokoko o ezali kuna na ba noir na poso ya mosaka na mindele basali nini ba imposer na bato nyonso tout culture ya malamu ya mindele epa wapi les ISA ayeki kozwa développement na ye yango na pona ko développer la République démocratique du Congo esengeli ko imposer na moto nyonso tout na bana nyonso tout na mabota nyonso tout bokoko oyo ezali ya likolo ya peuple Congo ya bana ba Congo pamba te bokoko wana ezali bokoko ya race bantu ezali ya loposo ya ba race bantu ezali différente te na ba bokoko ya ba mabota ya race bantu na kati ya République démocratique du Congo bokoko wana ya ba Congo ezali différente. Habitants, les Belges décrivaient les Bakongos de la façon suivante. Les Bakongos sont un peuple travailleur, bon gestionnaire et doté de valeurs morales et spirituelles. Ainsi, le président Kasavubu, bon gestionnaire, aidé par le Mukongo, Albert Ndele, gouverneur de la Banque nationale du Congo, la République démocratique du Congo était bien gérée. Le droit de l'homme était respecté, car pour un Mokongo élevé à la culture Congo, tout homme est le fils de Dieu qui a en lui le mandat divin, l'intercelle de l'Esprit divin. Et alors, empoisonner quelqu'un, c'est apporter atteinte au moyen divin, à la vie divine qui est en lui. Il ne faut donc pas le faire. Ainsi, à l'époque du président Kasavubu, on n'empoisonnait pas les gens. Rien. De quand même, information malobi, Belgique, babandaki koloba ete, ba Congo bazali ba toyo ba lingi ko sala mingi. Pe ba ebi ko batela solo pena en tout cas, mosolo. Pe bazana ba valeur moko morale et spirituelle. Yango na président Kasavubu, ou azalaki un bon gestionnaire, azalaki basungaki na mokongo o babengi solo pena Ndele alias Albert. Ou azalaki gouverneur ya Banque nationale ya Congo. Yango monaki la République démocratique du Congo, la fédérale du Congo, ezalaki bien géré. Et banaki ko tambusa malamu. Alors donc na ekeki wana droit de l'homme ezalaki solo pena respecté babandaki ko to sabato. Pamba te mokongo oyo ba akoli na bokoko ya Congo azali moto oyo azali mwana ya Nzambe. Pamba te na kati na ye donc atomboli solo pena bonzambe oyo ezali na kati na ye. Elimo santo mwanda na kati na ye ezali ya kofungwama eyebi solo pena Nzambe. Pamba te na kati na ye l'étincelle ya elimo ya tata Nzambe ezali solo pena en tout cas ya kongenga. Yango wana na époque wana ya Mbuta Kasavubu kotiela moto poison ezali ko apporter atteinte solo pena en tout cas ni limo ya tata Nzambe ya pungu tulendo oza na kati ya moto wana. Pamba te
ezali likama monene ozali kosala bama batata bandeko. Yango wana komeka te kosala yango, empoisonner moto. Yango wana na époque ya Mbuta Kasavubu, en tout cas, babandaka empoisonner bato te. Jamais. Jamais. Et bandaki kosalema te. Poison bayebaka yango te. Le maréchal Mobutu a publiquement dit au stade de Tata Raphaël, na komba bapaya, yiba kasi yiba moke. Mais c'est dangereux ça. Car $1 million USA est moqué par rapport à 1 milliard. Mais lorsque le chef de l'État dit publiquement yiba kasi yiba moke, c'est dangereux. Le maréchal Mobutu empoisonnait ses ennemis publiquement, ses ennemis politiques, avec du poison made in Occident. Car il était l'homme de l'Occident en Afrique centrale. C'était le grand bouclier anticommuniste en Afrique. Tandis que les Marien Ngouabi et les Agostino Neto faisaient du marxisme pro-soviétique et chinois. Le grand maître Foumansa Malobi, omoni neikeke ya maréchal Mobutu, yake na yikoloba na stade Tata Raphaël publiquement lobi, yiba kasi yiba moke. Atindi bato ba yiba, kasi ba yiba moke. Mais kasi, ezali likama moko monene. Pambate, ntango yokoloba na moto yiba kasi yiba moke. Kasi soki totali na ba calcul mathématique, $1 million ezali moke par rapport na $1 milliard. Mais tango mokonzi ya mboka azali koloba publiquement ke yiba kasi yiba moke, eza très dangereux, ezali kama. Maréchal Mobutu boyebi est très bien. O azalaki dernièrement na forum esika oyo esalemaki kuna na Siwo Congo epai ya le grand maître Foumanse Mazalaki, esika azwaki maloba. Maréchal Mobutu abandaki empoisonner bato, ba ennemi na ye politique. Oyo abandaki komona ba ennemi na ye parce que soki ka s'opposer na moto akomi ennemi na yo. Même aujourd'hui on se voit. Même lelo tozomona yango bama batata bango. Même biso bato tozoloba bapanzi sango o tozoloba makambo le grand maître Foumanse m'envoie aussi na ba ndeko na biso. So ibo komi kaka na moi divergence ya ba idée concernant les grands maîtres Foumanse mi ale. Beaucoup ba ennemi. Donc vous ne pouvez pas avoir les échanges ya makanisi. Beaucoup ba ennemi. Non, il faut qu'on ait point de vue à moto. Alors beaucoup vous avez la divergence sur point de vue. Mais là, monsieur Yozo komona likamona ndenge oyo ya vert ou bien ya jaune. Mais nga peut-être na omona rouge. Mais cela ne veut pas dire que tout comme un ennemi parce qu'il y a divergence d'idées. Et au fur et à mesure, on aura atteindre, n'est-ce pas, le pyramide, le sommet. C'est pour cette raison, moni maréchal Mobutu, il y a bandai comme empoisonné ba ennemi politique nae na ba poison oyuta ki soro pena tuka na mokili ya ba mindele ba maba tata bandeko. Pambate ya zalaki moto oyo mindele ba tiaki na kati ya kachopa ya kati na Afrique centrale. Ya zalaki soro pena un grand bouclier anticommuniste na kati ya Afrique. Ya bandai ko bundisa pena communiste kuna. Tandis que ba Marien Ngouabi, ba Agostino Neto, bango bazalaki ba mastiste bazalaki pro-soviétique na ba chinois.
avec le nègre de, avec la règne, je veux dire, avec le règne de Hippolyte Kanambe, avec le règne de Kabila Kabange, selon les grands maîtres ce qu'il a écrit, et moi je l'appellerai jamais Kabila Kabange, c'est Hippolyte Kanambe, alias Joseph Kabila. Donc, eux, les Baswahili, est venu l'heure du règne du poison et des détournements sans scrupules. On détourne l'argent de l'État à gogo et pour un rien, on vous empoisonne tout bonnement. Trop de gens meurent empoisonnés par le régime que l'Occident a imposé à la République démocratique du Congo et qui est maintenant tourné vers la Chine et la Corée du Nord. De grands maîtres Fomanse Malobi, na règne ya Hippolyte Kanambe, ya Monsieur Kabila, Obo, mais ça n'est qu'au benga na kombo wana, parce que moi je l'appelle avec son nom, Hippolyte Kanambe. Na règne ya Hippolyte Kanambe, donc, na Baswahili, ezalaki règne oyo epawapi poison na détournement ya mosolo ebandaki kosalema kosakana te. Baza ko détourner mbongo ya mboka à gogo. Et pour ne rien du tout pour s'opposer nango bamama tata bandeko baye ba empoisonner yo. Ba empoisonner au bonema. Pour ne rien du tout ba empoisonner yo. Bato ebele ba kufi na poison na régime oyo mindere ba ya ko imposer na mboka na biso ya République démocratique du Congo oyo pa wapi lelo oyo ezali tourné vers la Chine populaire et la Corée du Nord. On y met bazo tia kaka biloko ya mabe na mboka na biso. Bayebi ki Hippolyte Kanambe c'est un étranger, mais kasi baye ko imposer ye na mboka na biso, car tout simplement parce que on impose un étranger, bango bakanisi te bako piller nyonso to eza na kati ya mboka. Et la régime yango lelo ezali tourné vers la Chine et vers la Corée du Nord. L'homme a un mandat divin. Il est le fils de Dieu, le moyo divin, la vie divine. Mandat est en lui. Ainsi, l'empoisonner bêtement, c'est compliquer l'avenir avec les grands êtres du monde spirituel. Ingeta, Ibobo et Ibobo. Les grands maîtres Fomanase Malobi, Baimbo Kesenge Bo Fungwa Matoi. Alobi boy. Alobi moto azali ne limo ya nzambe na kati na ye. Pambate azali mwana ya nzambe ya mpungu tulendo. Pambate moyo, c'est-à-dire bon nzambe eza na kati na ye, ezali bo moya nzambe. O eza na kati na ye, mwanda eza na kati na ye, ezali donc bon nzambe. Alors na yango esengeli moto na moto akwa koyeba ete elimo o eza na kati ya moko na biso ezali elimo ya tata nzambe ya bon tulendo. Alors na yango kozwa en tout cas poison ko empoisonner moto wana bêtement lokola nyama ezali ko compliquer avenir na yo na donc mokili ya molimo. Ezali ko compliquer avenir na yo na mokili ya molimo. Ko kanisa te ko soko empoisonner moto lelo okotika no tranquillement na kati ya mokili oyo. Mais o compliquer vie na yo. Donc physique et vie na yo est spirituel. O compliquer vie na yo na donc na mokili ya molimo. Mokili ya molimo ezali. Ne suivez pas ce que le christianisme vous dit que moto soka kufi akena elibela. C'est une fausseté proposée par le christianisme. Et ça fausseté moko monene. Bato na bato bazane sika na bango bakomelaka na sima ya vie oyo tozana yango physique. Koro tolati ezali tout simplement elamba otolati. Kasi moto
ezali o ezali na kati na biso bama batata bando me kozwa poison kopesa moto o ezali na kati na biso po ete akoka kotika nzoto oyo tozali na yango na bomoi ezali compliquer vie na yo d'une manière donc de manière spirituelle ou compliquer vie na yo. N'ose pas le faire. Kosala yango te. Que ce soit les milliers de milliards de dollars oyo bako présenter yo. Voilà bama batata bandeko bana isanga atimati. Wana ezali mateya towe kopesa bino na tongo ya lelo. Parce que ezali Congo bololo. Parce que oyo le grand maître Fumana Semi akomaka ezali Congo bololo. Congo bololo yango oyo bama batata bandeko. Eza mono kisi tolobi ete tozana bokono. Bokono ya biso ezali kozanga koyeba. Alors esengeli kopesa bino Congo bololo po boyeba eko akoya. Alors po ete tokoka kokangola mapoto tonga mboka na biso. Bama batata bandeko bana lisanga atimati. Tosuki a. Que le Seigneur à Congo vous bénisse tous. Bénisse Fumumanda Semi. Et bénisse la République fédérale du Congo. Ingeta. Ibobo. Et Ibobo. Oh, Tata Nzambia Mutulendo. Dalambetu mana Afrika. Asi tiduye malema. Nyambudanki Tata. Ngatu vo nyambutafila kana. Vota kuteka ni matana. Visa watululoka. Visa watulilandefi. Visa watulukisa. Kani Afrika. Ninampasika ka. Tata Nzambia. Tusila levo. Mukimbawu. Yerekimba. Mukanda dia kongo kabola. Makondolo ne bongolo mutayi. Mahikwa musundo nga mbandu zanso. Maili ilanga teye mkyaki. Wenda mose baza kongo detidila. Wenda mumabata detidila pe. Wenda kukavinge kongo detidila. Tata Zambia Congo Nimbadilo Ghetto. Masumu makomale bukila tata. Kana vombe na mapaki kutupe. Kana vombe na matombe bonsukala. Neti kulobato wale kukila mo. Congo deti vindumu kanga vabombe. Eti mawazala kwa mani monade. Kanipasiza ndisi vyokele kitezo. Tata bandila mpasiza Congo wangu. Wenda mose baza Congo detidila. Wenda mumabata detidila. Kakini Congo detidila. Tata Zambia Congo Nimbadilo Ghetto. Masumu makomale bukila tata. Kana kumbe na mapaki kutupe. Kana kumbe na matombe bonsukala. Nati kulomba wale bukila mo. Uwa menga weti kubanga kukongo. Uwa mantanga mubumba wena pe. Nyamyo neti dila kangwa kongo. Tata bana kongo kulusu ya runga. Wenda mose baza kongo neti dila. Wenda mumabata neti dila pe. Wenda kukabini kongo neti dila. Tata Zambia Congo Nimbadilo Ghetto. Masumu makomale bukila tata. Kana kumbe na mapaki kutupe. Kana kumbe na matombe bonsukala. Neti kulomba wale bukila mo. Tafutu muna koko kuchabafa. Yenzenga nsingama mbe kinkole. Wanisa Congo bakyandu kya kitino.
Okitima medo mina bumbakana. Wenda musi banza kongo deti dilaza kongo wenda muna bata deti dilake. Wenda kuka dini kongo deti dilaza kanga zambia mungu dipa. Masumu makamale mukila kata. Gana kupena wapaki kutupe. Gana kupena makambe kusukala. Leti kulubatu wale mukila mo. Gavana tadiko basuna mbangeni tadidilendi kukuka. Ndungu nukakati lombele kone tata sami katiki watufanga batutu wa Afrika. Yenge mpo watufana ntutu emi. Ndungu kabana Afrika.